Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai. Tembe esili, ba jaloux bakufi, ba faux compte mpe bakufi. Lala lulala balelo sona ndonge Simon Poso mbwa rouge abimi ye wana. Noka bakei na epupa, noka ba ekelia epupa, noka ba makosi te, noka ba enzo nga wana, noka aboya ba polémique. Bataria mpe bakufi na ba faux compte nyonso bakufi, na bata periode ya ntango ya vonga ye bakufi, mama na etisomba bakufi bango nyonso, na bata bandrandel lala lulala. Bandeko na ye tosolola. Eza likambo ya kosilika te, eza mpe likambo ya kokangela baninga kanda te, eza makambo. Bandeko na ye, kaka naloba likambo oyo. Soki okoli, age epusani, soki mpo obali te, vanda na yo, kolinga mpe baaventurier te, mpo baaventurier bazalaka ebele. Omoni, so age ekoli, yo moko mpe motu fekola. Ndeko na nga mwasi, na bandi na yo, ndeko mwasi, parce que omoni, ntango age ekoli, bato promotion na yo oyo ya mikolo wana mingi bazalaka su bacélibataire te. Yaya, loba azala veuve. Veuve yango mpe ezalaka mwa pasi, mpo bando kosambela kaka te mwasi na kufa. Mama akozala mpe veuve te, mpo promotion na bino oyo ya batakala, soki génération na oyo nyonso si basila babalabala, yaya, o te okutana na age na yo wana aza célibataire te, yaya, to aza veuve, to aza farceur, to alinga so deuxième fille biro. Yaya, na voie normale, age wana ezalaka su mibala célibataire te. Baza age na yo, soki osokomi yo na ba 60 ti likolo, oyo nazolisa na mobali ya célibataire ya azalaka te wana, azokosa yo te. Bana mama, loba kutana na veuve moko to awuti oséparer na mwasi nini, il faut yeba cause nini na age wana baboyani, parce que eza mwa pasi. Bana mama, so bokoyina nga, nazofungola bino, eza mwa pasi. Bino mpe bajeune mosusu, talaki sika okende kobala, tala mpe mwasi oyo, mpo moto na moto ana gude. Bamisu bajeune misu bakona bango kolinga basero ya mikolo, misu mpe balinga na bango. Moto na moto ana catégorie. Yo moko, ntango place ozokende, yebeke esika nga na okende eza ndenge nini. Lala lulala, nazopelisa moto lelo, parce que ntango yo ozolinga sere wana, abengi yo te, yo moko olingi ye na basentiment nini? Parce que basere mosusu bakolaka na bango te. Mama mosusu ozomona, on dirait vraiment, oh, aza na ta ambe akoli na ye lokola tokóma na biso kitisela mbula, okoyeba mpe malamu te. Mpo soki omoni kaka moto alobi na yo, to mwana mwasi alobi oyo naa na 40 ans, tia 45 to 50 ans, kitisela, mpo tokitaka mingi 10 ans. Soki nakosi, botala kaka. Soki alobi nazala akomi na 50 ans, seka akomi na 60 ans, 55, mpo balongolaka mingi 5 to 10. Kitisela moko ya makasi. Omoni ndenge eza wana, ata ochange nelonga, ata batie bamascara, eloko eyebisaka mokolo nkingo. Kingo babongisa yango te, yaya. Bakoko makolo ya mosusu mpo kokosala noko biloko ekoma ebele, kokomela no bavitamine, mais vitamine na kingo ezalaka te. Ya bakoko salo ndenge nyonso basalo baesthétique, mais kingo bakoka kobouge yango te. Kingo nde fete. Makolo bakoki kobouge no bamolaire, bakosala nde bato makingo yango nde moto eza fe. Yaya, kokende mosika te. Soki olingi oyebaka moto asaleki ba 50, ba 60, taleka na kingo. Kingo babongisaka te. Kingo ye matsinga mena kokeba nyoka, kingo atikala libela omata okita, kingo babougeaka ye te. Ata bomi mbula lelo, toyei koyeba yango. Bolinga na bino na ndeko yango ya mobali, yo par rapport ya age ozalaki mokolo ya ndeko na biso wana, eza nango makambo. Bana mama, ezalaka nango na Bible, namona mpe te esika bakoma Bible kote bakoma mwasi mutu mobali fasa na mokolo ya mwasi. Namona na ngai te, banda na banda na ebandeli ti na suka, na emona na ngai te. Soko mpo okutani na ngolu wana, okoki kovanda mpe na mobali na yo, so boyokani na bino, bovandi na bino. Parce que banda nga natanga Bible, nda nayoka place baloba teke mwasi akozala mokolo ya mobali te. Bato oyo otanga Bible mingi, botangela biso kote wana, bopesanga verset yango. Nanu nayoka na nga te. Mais yo mpe mwasi, soki ozwi ngolu ke ozwi mobali to ya mokolo par rapport na ndeko na biso wana ya mobali to yoni, yayebaka kogérer. Mingi mpe bavanda na bango, ebele mpe bavanda na bango na mabala, mais misusu nde bakoma kotiango neti mwa ya tende na olakiso. Yaya, yo bolingani na mobali, bokoma ovanda esika moko. Mobali ayebi oza mokolo, mais oloba na ye kaka ke mbula wana yo oloba ezalaka bongo te. Mama, mobali ayebi ke baza na différence na mwasi ya mosu ya 10, nzoka baza na différence ya 15 ans. Omoni makambo nalobaka, bobenga mbango ndoko bakenda yo bongisa lisolo, olobango bien. Ngabi na si naloba nguba. Mama, ozomona ba abota te. Ngabi bayebi biloko bamelaka melaka, mosu azomela kuna, bayebi kobaka, bayebi kosukola. Mama, yo sangana baya mikolo, asukola yo Dubai, asukola yo nzuli nzanza, mais okopesa buka lupango. Mama, okokanga moyoka nguma mela mobondo, okotikala. Tala kaka bajeune mingi balinga bamibasi ya mikolo, suka na bango basukaka kaka bongo. Akaso na gwa jeune fille te, parce que mama, bamelisa eloko, bamelisa lala lulala nati lokolela mida France mabesi ekotaki, bamelisa eloko bamelisaka. Yaye, bayewa mikolo bayeba kosala litsinzila mbongo, basala mbunzi-mbunzi. Yaye, abeti-beti yango kuna, yo ozomona okokasa mwana moko moke. Mama, yo osaka na bayana mikolo, azwa yo bango mama, ozomona kaka lokwa mwa mabela mwana moke. Mama, ayeba bajeune nyonso. Soki bavandisaka mai ya tondolo na sa mapeka, okoyeba. Soki atiaka mpe litsinzila mbongo na sa mapeka, ozomonaka motu moko azobimaka lokwa mwana moke. Keba, okosutuka. Azolambela biloko, azosala, azosaka oyo na kati ya biloko. Yaya, otikala mingi, batikala basutuka boye na retard. Osokotaki bayaya bakota kobongisa nzoto, bayeba bakisa bokoko akala nyonso, bayeba balitsinzila mbongo mbunzi mbunzi ye. Kumpili nde basalaka ngo na kokosala na tondolo mpo ebetabeta mobali, bayebi nyonso. Nazokosa bino te, bana mama, kosaka na mbunda mokolo te. Mama, ebeta mbunda mokolo, soki azwi yo, soki oza mayele te, mama, okolia nyonso na ndoki. Lala lulala Didier Lacoste, l'aîné ya famille. Ndeko na biso naye kolinga mwana mwasi na bakomi mpe na pegoli ya kobalana. Fia na sikoyo aliaka ne r plus mpe bayana mikomi baliaka mingi ba rsa, aliaka ne rsa. Mobali asalaka na batima. Yayanga awutaki liboso na Hollande, mokanda esimbaka te, awutaki susu na Swisse. Nga Swisse mpe eza na makambo, mboka eza mokeme. Babi noko simo mboka wana Swisse, keba nyoka akoki koswa yo. Abi ngai nayebisa bino déjà, keba na mai oyo ebusaka te, mokolo eninganaka ekoboma bino nyonso. Ngabi Swisse ngo mpe eningana. Abi yaya, Swisse, nguma mela mobondo, mboka wana. Ngabi me namonaka mboka yango kalime. Keba na eloko eninganaka te, yo moko olobaka na biso. Ngabi oh, mais soki otali yango nde bato kuna bazalaka kaka neti basango na bamasere, baka pio pio bayoka babi noko bakei na pupa vanda na yo, biso toyebi mboka wana ndenge. Ngabi bon, awutaki kuna sere yango, moto atiatio. Mama, amelaka masanga na molangi. Mama, bata mbuta lobi, bata ya nani amede na ville Saint Georges, epa bambuta, epa jonga kuna, babi amelaka kaka na molangi. Mwana mwasi wana akutana mwana mobali wana, nabota nabota te. Mosusu ye mosusu mpe abotani mpo bakisita mingi babotaka mosika te, mpo oluka bana ozwa te, babotaka misi nyonso. Mona kisita abota pembe, oyoka abota mosusu na bangola na bamboka moko ya mosika. Mama, luka mpe identité yango, ozwa ozwa wapi? Lala lulala Héritier Wata soso lembe, naozela kaka bino bongo, biso na bango. Yaya, mwana mwasi wana langu bakutanaka kaka otenga ndinga naza nalingi suma makambo ya pamba na pamba te, balanga Mwasi soki abandi liboso balanga, keba na mwasi wana, aye na projet. Mobali ye moko moto abimisana mote. Mwasi nanga tovanda mingi na balo, ezalaka mwa Plaisir moko boye ko ofandi i mama mobali nanga alobeli nga mwa kobala eh. Nzambe me soki obandi seko oyebi makambo nyonso okimela. Soki olingi obala mama mwasi kaka soki obala nga keba na libala wana. Nalobi te nyonso eza mabe yaya, bolimbisanga so oyo akoyina nga a ye ka moto akoyeba e lala lulala nafungoli bino. Soki omoni kaka mwasi atelemaka kaka bala nga, keba na mwasi wana. E mwa libala ebimaka mpa mobali mpo epesa mwa ya fierité mo eyeba ninga mama mobali apropose nga. Yo moko soki nakopropose mobali, seko yo moko oza na makambo moko olingi osala na sa mobali. Mwana mwasi wana mama sala babiloko mama balwa sali moko na vie neuf le roi bayebi basala na minene mama mbongo tia aliaki soki makele basaka makelema na bato ya Suisse asaka soki makelema so na ola ngabi ye aza na park babi adebri ya mwana mwasi wana nguma mela mobondo mama eh, moto alataka sans soutien sans caleçon eh, alataka kambala moko atie coupe ondika azo kobunda kati ngabi eh, yo kina koluka eloko ya bongo nde ngabi na garçon lukoso moto ememaki yo bongo eh. Moto amelaka masanga babi amelaka masanga na kopo te na molai kanisa asisaka whisky mbulango mobimba yo ngabi mama wana miso esi etela ekote nyonso eteli teli ela oza oyo ngai naza na age ya boye oyo toa na différence ka 5 mokolo ngani nzoka différence ya 15 ans obota nzoka bana mibale obomba bango obomba bana no mpo ani ya ndeko na biso wana mpe basali bamakambo soki baswanaka ye soki mpe baswana abino elongo kuna euh, soki akutaki ele place moko boye azobenga mwasi eboni na nzoya na anana bakute abi oh, yokanisi neti nga nasopanaka na par rapport na ngai yo oza mokolo mama e bakosala moziki na bango ya bato ya mikolo o mwana mobali akoloba mwana mobali ana olasa ye obika bango nde bazalaka bazalaka na bekiri na bango ya mikolo wana babi eh, ye ndenge ni mama bete mosindo baye kosala ya mariage wana ezalaki kaka ya mikolo bato babimisi ye mikolo bato balambaki mpe mikolo bato baye kosala kinzonzi mikolo bato wana natali ka bilongi yanga ntango natali foto ngabi oyo baya ya nini te oyo ya ya Chateau Rouge to ya, ya Barbes te baya na kala wana natenga oyo makambo kozala malamu basali yaya mariage oyoki eyaki suka babi yaya mariage wana mwana mobali wana sekanisa bato ya batima mpe bayaki mama nkoyo moko natali mpe bafoto namoni ka bavese moko eleka maboko ngabi a bango oyo bato bachef ya batima bato ya basociété balinga baveste mingi ya, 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 ya si bouton na moko ezalaka mingi baveste oyo banda kobenga jalelo oyo ezalaka na pli na nsima ntango tobanda kokende oyamba Mobutu na nselo oyo baveste wana mpo basanda olata mama natali kabo ngai bien bango balinga baclé ebele baclé ya, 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 ya ndako na balinga mpe bavoiture ya minene basomba yango mingi na Hollande soki Hollande te na, na nini ko na Belgique eh? mpo ezalaka na mwa prix ya se Yeah. Somo mwana mwasi wana babalaki na moto ya batima yo moko bato ya batima nde balangwa bato ya batima balingaka basala oyengi basi moko ya tchatcho soki omoni mwasi abati moto azalaka na société abala mwasi aserie kumise baza mingi te nayebi ke efe ezala Kiala nayebi mwasi nini Kiala azwa mwasi aserie eh, Claude Kiala na, na Jean Pierre eh, nani Jean Claude Kimbembi namona basi bango basi oyo nga namona misusu nayebi na ngai lalalulala maestro Fabricas métier noir tozozeloka maboko polele bino na Depliki Pomba e ela mwana mwasi wana mama babalaka ye te eh, babali ye eh. Soki eloko ningi osalaki na ndako yaya basi ya misusu ko basi basi misusu babalaka bango te baza na, na nini ko na génération nyonso ka baza famille mosusu ko akomi mokolo me azaka na posa nzoto ya libanda mwana mwasi wana mama na nga nde babalaki wana ma ndenge abengaki mpe bato na fete abengaki mpe peti na ye mpe lisu na fete wana omoni biloko yango nde basenga yango bazalaka bacadre feti wana mama ako basenga wana kota kokadre misu paipai okasaka mwinda masuwa olekela bango na esprit ni mama bato eh, batekela lumu bapigeon basenga wana kala bazalaka bana ba 30 ans 35 balekaka 50 ans te soki alengi 50 seka akomi na 70 ans 70 soki nakosi bobeta tembe soki omoni kaka se wana komo lemba ya mokolo alemba seka akoma okota na ba 70 70 ya Soki omoni kaka o te ngaka nanga mokolo yaya tala ye kaka na kingo. Kokende mosika te na mabele te, mabele akoki kokatisa. Tala kaka kingo, kingo ezolakisa keba nyoka akoswa biso bango wana. Batatanga kala tanga ya batanga ya groupe kaki bongo benga bango bata lelo. Mama na ngai yosaka na batanga ya nini ya mai doda mobutukele bata lelo te bata kala me bazonga lelo bana mike bakoma kobana bana biso ya ba 30 a 35 ans. Oye kobongisa to oye kobebisa ye ba age eyebanaka te. Wana bakoma kolataka basinga na king na luketu mamokasa makaku wana zigida po babenge mwana po ekabula nzoto ezolakisa ya ata nzoto ezolakisa misuni moko ezolakisa oyo etamboli na edendeli na mwana 25 ekokanaka su te. Ekokanaka te yaya, moto akosa bino te. Oyebi ke soki okomi na mpe na ba 50 60 kolinga soki oza te so bazolingo na nzela osala fie te. Ba oza su moto osala wana te. Soki balobi no tolingani mbala moko kobeta badetail te, otengana te. Oza su na age babanda kolinga, babanda kotia lito ya makasi te. Balobi naka bolingo tolingana tokende. Oza su na age wana te, ozelana na kotala na kopesa réponse te. Ba age ya kala wana yo moto so oleki ba 50 okoma su neti okende kopia moto okende nani kokanisa te. Bolinga kwanga na piodi wana yo na age wana yo balobi no age wana ka lelo na 9 na 9:30 na 9:10 moins 10 olobi na yo mwana moba mwasi wana yaya basali kaka mariage 6 mois aye kosala divorce. Mama mobala bato azwaki na mwa crédit na nini na banki kuna na kombo na ye, azwaki crédit ya abi nanga combien ya 15 000. Mwasi abaki atiaka ndambo, atiaka soki combien mpo nini wana ngai nayebi makambo na bango te mpo alobela ye ngaka nda yaya natali ngai papa oza zoba ngai na voie normale. Mwasi oyo asalelako biloko mosusu, asalelako litindila mbombo, litindila mbongo vraiment. Na mbunzi mbunzi ngabi ngabi oyo azokota déjà retraite bovandi mikolo combien ngabi bino mpe basero ya mikolo wana mponi bolinga kose respecte te. Obiki botika mpe bana mingi na badeception ebele parce que nabomi libala te. Mutu na mutu aya na swa na ye yaya, parce que eloko esalami nalobi te yayo nyonso mikolo bande misu mpe bafanda na bango bien na bamabala na bango na bapetit na mwa petit chéri na ye ezalaka nango. Mais yo moko mama yo moko so soko olingi omema ngo na buzoba bakomema yo nga bileki nanga 15 millions yaya na batima oyo ekóma nango lelo lobi mosala na bango mpe ekóma nango ya lukuta lukuta bande bamelaka bato mbongo bato mpe bakóma mayele eyaso ndenge akala te batima ndenge ezalaka kala omela moto te motu nyonso afungola miso ngabi yaya potanaka na mbo mwana mwasi ana akei na ye ake kokota libala wapi yaya akokota libala pa camarade ya garçon wana nga eza ndenge na bango ngabi yo mpe kokende mosika te lingaka moninga na ye kasi tonga lisano ebongaka na lisano oyo ndoko bakende oza makambo ngabi yaya okoperde mbongo te koperde mbongo omoni kaka nde bango nde bayaka na kangaka moko wana na litsombe ntia ngabi lokwa mpe mamatrice ese ekauka bakobota lisusu ndenge nini mama bayeba batekinike nyonso mpo abota te ata tie tonga banga baka na besoin tonga te ayebi technique nyonso ata olingo balole bosongisa ata azobaluka lokola na ventilateur lukuta yaya matrice atika yango na Kinshasa to na Angola to na mboka nini lala lulala selo scam tata mapasa mboka eza ya koyina Hervé Gola dynastie nde makambo nga mpe nazozela ya ngai nakotisi deja demande Ferre Gola oyo yaya nga nakotisi nazanga nazanga natina kosala bino mission yesi nisi nayebisaka yesi soki nazangi ayi kosala mabe nakotisi demande bakotisaka na bango oya koloba lobi na eza nga kilelo na kikala nasangisi tolelo so na ndonge nabebandaki nango wana liki songo mboma babese ekotaki sikoyo yo koloba nini ngabi yo moto osali ngabi lokola bosaki ntina nini na azoboya mairie ngabi mwasi me yo mponi aboyaki mairie ayebaki ntina ngabi na baeglise yango mpe bapambolaka mabala nayebi na ngai te na babetama bakopamba ozotala na paster omonaka paster ngo mutu paster ngo mutu achacho. Moto aza na récépissé, hein? Pasteur na bino, pasteur aopambola bato, ye kuta aza célibataire, abala te. Escroc bondo pasteur yango abivi natali na église yango na pasteur mutu moko moya achacho ngabi eh! Ngabi nguma mela mobondo bango wana mama bapasteur wana sakanala eh! So basimisaki mwa enveloppe mwa 5 sene asali to 3 sene asene makambo abimisi masolo kitoko ti bana mama eteya bino toyebi mbula na bino lala lulala tolie loso na ndonge.